Kimia e ou mela na mabota na bino, batata, ba mama, mbo tepe, merci pour la confiance, na fidélité. Tofongo li basangwa lelo na o etali bongo sena, bokanga ete, mokolo ya le 25 novembre, sena e seja ki pona ko vote proposition de loi o etali aviation civile na République démocratique du Congo. Ezala ki na conduite ya yemoko le professeur Modeste Bati Lukwebo mokambi ya Sénat congolais nde na yango ndaku ya likolo na nzela ya plénière ya le 25 novembre 2022 bayeba ki bongo na kopo na proposition de loi na o Italie aviation civile. Proposition ya loi yango ezaki examiné pe voté na lecture ya mibale kuna kaka na sena pe ba pesa ki yango na commission ya infrastructure na aménagement ya territoire kaka kuna na sena yango nde e travaya ki pe présenta ki bongo rapport na assemblée plénière. Bokanga ke sur 109 sénateurs oyo bazali bongo na kati na sena 78 kaka ya pamba nde bango bazwa ki bongo ningisa ya ko voter pe mutu moko te aboya ki ko voter to pe ba misusu bazanga ki position na 109 membres oyo ba composa ka sena boye ba ete 78 membres bango oyo bazala ki bongo ba vota ki bango nyonso pe mutu moko te oyo aboya ki to ba misusu ba garda ki abstention na conséquence sena yango et poni bongo proposition de loi oyo modifiant et complétant la loi numéro 10/014 ya 31 décembre 2010 relative na aviation civile. Et zalaki kaka na milulu oyo nde plénière ibaki bongo na quoi adopter rapport ya commission PAJ na o etali bongo code pénal congolais na matière prévention et répression ya ko traité moto. Loi yango ezaki bongo visé pe e unifié baspe répressive ya koyeba na ko traité bato. Toke na ministère ya économie bipa inini ministre ya économie yemoko asinyaki arrêté portant fixation ya ba prix ya carburant na pompe bota la communiqué o ya publiaki. Ministère ya économie nationale atalisi na bayike mokolo to batiaki uta mokolo ya lundi 28 novembre na o etali arrêté ministériel o etali si bongo ba prix ya ba carburant ya mituka pe ya ba mpepo na ba zone d'approvisionnement ouest, est, nord pe na sud. Na yango ba prix ya ba carburant na pompe bwesengeli boye ba ete ekomi lolenge oyo elandi na o etali bongo ba carburant. Na zone ouest, litre moko ya essence est komi bongo na 2855000 francs congolais, ya pétrole est komi na 2450000 francs congolais, pe ya gazole est komi na 2845000 francs congolais. Na nord, litre essence est komi na 3400 francs congolais, o ya pétrole est komi na 2900 francs congolais, pe ya gazole est komi na 3450 francs congolais. Na est, litre essence est commis à 3400 francs congolais, ya pétrole est commis à 2900 francs congolais, pe ya gazole na 3450 francs congolais. Na sud, boko kanga été 3345000 francs congolais nde ezongeli na prix ya essence pe na 3000 francs ou italie pétrole, gazole bongo ezali na 3485 francs congolais. Pour na ba carburant ya ba aviation tope ba mpepo bokanga ete pour na ba mpepo oyo ya mikili nyonso na west ezali bongo na 2855,56000 francs congolais, na est ezali bongo na 2952,64 francs congolais, na sud ba sikisi bongo na 3110,05 francs congolais. Mbano yango esalemi bongo na kolandisa évolution ya ba paramètres ya structure ya ba prix ya ba produit yango pona ko viser ba trésorerie pe ba société pétrolière pour e maintenir équilibre na yango na o etali système d'approvisionnement na carburant pona mboka. Communiqué yango ezali signé Celestin Tuite ya Mwembo.
Toti kali na masolo e kobeta malobi na salle de congrès à Palais du Peuple bisikanini président de la République chef de l'État a koza la bongo en face ya bilenge ya Congo démocratique pe ba kobeta lisolo na Italie à venir ya bilenge. Biso to bandaki message al boso to pesa ki gouverneur maître César Limba ya makambo ke asa pona biso ba jeune to réclamer to ebisi. Tout ce qui a ça va occasion le président de la République a commis mon candidat au Conseil national de jeunesse et bengi ba jeune. Alors binu moko bokende koloba makambo bozana. Alors voilà, c'est une occasion. Nous sommes venus une délégation donc Mongala a répondu présent à l'invitation du Conseil national de jeunesse sur demande du président de la République Fatih Benton de biso to komi. Alors quand on toye na saki na biso to amba makam na biso to zagi nango to bangai ko mitu na to suka na ngwa occasion pour nous on va faire d'une paire deux coups to pesa cahier de charge na biso ya province à Mongala comme ba jeune to ye ba structure nyonso nga na za leader ya ba journaliste to za na leader ya ba sportif to za na leader ya ba taximen ba couche nyonso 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 to sangani ne dit to ye cahier de charge na biso to komi to présenter on a conseil provincial de jeunesse to tiki to ye d'ailleurs un président ya conseil et après nzoto na président de la République parce que Yemoka Rubi a boyko yo kama kama na musika a traité na couche nyos. Alors biso comme jeune premier jeune président de la République abengi biso gouverneur premier jeune ya province abi bokende on n'avait pas le choix ya moni to eto comme to kiti na ki sens opoto ebisabino ete bande ko balandi kuna insécurité ezali kokola mikolo na mikolo moyen te arrête fouti la zaki na terrain. Toyebite soki to loba nini na o Italie insécurité awa na ville province ya Kinshasa. Po soki otamboli na ba commune nyonso okozanga te koyoka kombo ya bakuluna. Tozali na banga moyo na commune ya Kinsenso, insécurité moko ezalaka awa pardon okozwa ta idete. Bazo kata batu ezala na moyi donc ezokipe na ngote surtout awa na libulu soki kaka molili ekoti komeka na yo kole kate po nyonso kozala nango ekotika le papa kuluna okozonga na ndaku na mayi na miso awa kuluna zo kata zo kipete ezala civil to policier tala degre en tout cas population ekoma kotambola na bobangi likolo ya ben civic vraiment to singa ka sécurité sa so nzela a to lembi vraiment to kokana kotambola te bakuluna Nzeleza te bangomba to lemi vraiment to senga vraiment lusungi parce que la biso nzela parce que ndi toza to ba classe ko kale ba classe na nzela bozana ba telephone mwembo lekeza te mbongo botambula bien te to senga vraiment lusungi esunga biso a pona commune ki sensu a population ezana te ba soda o batela batu a ba sala te lo côté kulu nezo bunda mana butu mbe ba soda ba vanda balali na banda balali na ba bureau makasi na mwaka ba innocent Nanzela so banusa ba leka kukanga lelo oyo ndenge to sabo ba kuluna ba komi ebele likola sekite mama ko uto teka akokoma ka pembeni bo ba kangie ba botolie biloko po anini insekite surtout biso a an ekoli oyo ba benga ka EPD mukili bazo kia ko telema wana bana biya ba kuluna no eloko ekoleka te soko zana ko meme sacha biloko oyo ekoleka te bazo botola hein Bosunga biso penza bosunga biso awa na batu na basoda bakomi donc moye kaka te bitumba abana soki basimbi ko bunda ko beta na basoda bosunga biso po nyoso wana po anini insécurité mabulu yango bana wana bazoko ko bata mana mabulu wana mulile zamboka batu bavanda kate bakonzi boyokela biso mawa bosunga biso na kisenso Ba kondi bo renforcer na nubasiati na quartier oyo pona ko permettre population batambola kana sécurité po boye tanengeche tanenge sali kitorotin totikali na gisenso bisikani tokoy bisabino ete érosion et kabolinde la pe elie mapango ebele kuna bande ko bazomi na ngambo na balela kibongo na micro ya Henriette Futila «
Nzela ezali voie principale o emimaka développement. Kasi awa na komine ya Kisenso na banga moyo pli précisément na quartier Mujinga. Population bazali na difficulté ya makasi pona kosala ba déplacement na bango suite ya eta ya Nzela. Bino morobotala, libengi moko ya munene pasola Nzela awa kokamwa emema mapangu na banda kuya ndenge na ndenge centre de santé oyo pezalaka awa kaka pona ko sunga population e kenda nango deja ndambu etikala kiteni. Awa toyebite soki bisimbi nde bazalaka na se ya mabele oyo. Ezala mutuka to moto bosana na yo po ekoma kate. Bongo soki omeki kosala kaka ta detour na nzela oyo kita mata okoyoka mukongo pasi neti mutu auti kokata bilanga. Nzoka nde nzela oyo ezali route secondaire oyo koki komema batuti na intendance na campus. Population baloba balemba ti lelo solution ezwa makate bakondi babeta kara. Na mikro na biso baloba kibue. Tabangi sense bizo bato botami koto tebi ma mabia malam na nzela na biso eza problème te nzela we zara bien biso ba chauffeur moto to tambola to lekawa ni problème te mede ki libengo ezali bemo kutu soki bazara na volonté mbele komi boté mais esangisi nanu bato volonté bazate na kindoke sangisi mba moko donc te comme na niveau boy so comme na niveau boy seki eza bato to votaki balingi biso te so balinga biso mais na minute makambo ezabo ete tanet na minute on eta abuy muto akoleka nenge nini obuti na kilo bonete biso kototo teka ba pondu to teka ba nini to teka ba biloko makasi siko ko longo na ngone nini na sekuna po mataka obi mama tete obe okinda adeta okoteka nenge nini bon papa ya libulu oye mama koto ndeza beto osinga ka lisungi de to zabo to tangi to tanga awa na 8e credo eza juste na avenue pinz koya na biso boye epesa biso pasi makasi soki to mata ali ben do mu kongo zo kata na moye te moye kuta koleka ezati hopital ba to nga biso kaka sika awa hopital pa meme ata ba ba moi esalite hopital mbula eye ebuki donc vraiment to singa li sungi bo sunga biso vraiment boye vraiment ko soutenir biso dira o izaka na bien mais siko ba de bukani et toujours ba kutu ti to sa ni ba mapango surtout eza na kisese o zo kindi ba di bengi zo ka minene bongo ba konja mboka ba zo ba teki tala ki se sunde komi to za na kati ya libengi donc to za na tuwa ja libengi to kine na sebo yango to ba luka yango to tambo na pasi moto moye ko ma pesi zo kindi za te sukuna ba kaya mabe butu to sa ndenge ni combien de bato bazo ya po batala bisika oyo banda kekeyi hopital ekeyi biki sera bato nzela ezate kure ezate bozo tina bato bazo ya batala misala bazo sala mabulu esrami mapange keyi musala ni bino bozo sala biso mama banga moto zo lela to zo kenena to vya kovanda ya kotela mamwa yo ezate mabulu leki makasi ne babo nsaka banzela oyo banzela mabe mabe oyo bimana so bakena sala banzela oyo bazo lia te baso melate elo mo balunga ba sala te siko to refoter binonde enin hein to so mona pas nzela ezate to refoter binonde enin pas sa boy mitu ke kufwa bazela kufwa bilono se kufwa misela kufwa to sala nde enin ba konji bino moko boyoki ndenge nini population ya banga moyo bazali kolela bo sunga bango na kobongisela bango nzela ndenge ezali kosalema na ba quartier pe ba commune msusu po bango pe bazali kaka na capitale ya République démocratique du Congo soki bobongisi ekosale loko te tokiti na kanluka to la xabino lo lengeni basala ka ba kombo otomesana ko kombolela banda kuna biso bilenge ya kuna balobaki bakolala te toujours na cadre ya kalai ngangu kalai technique article 15 toujours toujours na cadre ya kalai ngangu kalai technique bandeko oyo bapona na bango musala ya kosala ka bakombo tozali awa na kanluka quartier D avenue Bongono na commune ya Ngaliema epai wapi kamera ya FM Mag ekitaki sur place pona koyeba ndenge nini fabrication ya bakombo esalemaka bazalaka na besoin ya banzete kombo manzanza basete na machete yango nde epermettra ka bango basala musala na bango malamu kasi esengeli boyeba ke misala oyo ezalaka bongo partagé par département misusu bakendaka kosomba banzete na bakombo botala neti oyo ayena boti na ya bakombo
kilo ekoteli makasi abwaki yango na sebi misusu kuna pe bazali kokata banzete po ezwa forme kote kuna misusu bakata kamanzanza na ba risque ebele ya makasi po akokipe kozoka soki pe otali bien kote mususu bazokotisa bakombo na manzanza apre bakati yango bino mrobotala ndenge kombo ekomi kitoko pe lengi babandi kokitisa yango awa soki ekomi mwa ebele akangi mupiku na ye aza mobimba akiti terrain kasi boye bake kombo moko ete kamaka na 2000 francs tope 1500 francs congolais bango moko bapesela kiboye kombo uta na Congo central yala ba depone ba tete kibala yala pe na depone na selembao ba departement musa sa manzanza na mbeli ugo zoka na ko vite ba tsila pe na sina bonga ka sangu go sui ba nzeti go zeno ba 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 bele bele tokenda kana ko uta kaluka wana ketiba mumbele bakapela balimete wana partout partout omona ba jeune mususu baluka kate e harmonie yo kaka na sikarete a 100 fois akomo mena seyo yo luka ya luka kate bazali a félicité pona musala kitoko o bazali ko sala pokini ya lelo misala ekoma pasi na ndenge ya kusakana te soki o créete o kolia likemba ya mubesu en tout cas oyo eza exemple à suivre boyende zalaka ba mois ya garantie locative na Congo démocratique mingi mingi na Kinshasa et to sa makana ngote ba bayer ba kipaka yango kutute ata l'état lobi lobi bango kuna bazate Likambo ya garantie locative na ville province ya Kinshasa et koma mama na problème na ndenge ya kusakana te ndenge kaka musicien moko ayemba soki olie otondite komeka musapite na muzindo po soki otamboli na kin oko remarquer que garantie locative et koma ya ba 10 mois voire même 15 mois nzoka nde l'état congolais apesa mitindo que garantie locative esengeli ezala ya 3 mois kasi baba er baboya ko respecter mesure wana mutu na mutu asengaka garantie ndenge moko alingi donc population ezali ko nyo kwa mama kasi selon ba norme ya l'état ndenge alingi na république démocratique du congo ezali 3 mois de garantie plus 1 mois ya commission ezali bongo ndenge ezali mais to sala constant na makambu oyo ya ba garantie locative ba bailleur ba propriétaire ya bandako ba respectaka 3 mois ya garantie locative soki zaka ndako ya 1000 dollars 500 ou bien 800 ou bien au moins 400 l'état pesa condition na garantie faut ya 3 mois faut ba respecter garantie ya locataire mais awa ça m'a souté alobi que l'état atonga ndako te ndatonga ndako na ye alors to ça boni soki l'état na biso za makasi ameka ko bunda eloko wana po bato bazana bambongo te au moins, il y a un client qui a 600 dollars, 500 dollars, 300 dollars, mais il y a un exigé garantie à 6 mois, 8 mois, 10 mois. Ça dépend de ce que le tâte est à ton ndako. Et ça, il y a un peu de temps pour que tu aies un peu de temps. Il y a un peu de temps pour que tu aies un peu de temps. Mais il y a un peu de temps pour que na okenena client aponinda ku asipeli na ndaku meko ma bayera zo bisanga garantie nangeza 6 mois garantie nangeza 8 mois ezo sala biso mingi pasi tokosenga na gouvernement ya kongola ba pesa biso autorité ki kozala bayera tenda kuna 5 mois 6 mois eza na place balimeo oyo tokoza na la police to bengi bayemba la moko bakangi ekomi oche mtu ndaku ya 70 bozo kabone komisione katika ebo kabone mbongo na biso komison to kabone ngo katikati soki na ka 120 to ya 60 biso to zi valeur a 60 yango to kosenga kaka na bakonzi baye ba ko tenir rigueur na phénomène oyo parce que le sol et le sous-sol appartient à l'état ezala yonde otongi ndaku il faut toujours ko respecter loi ndenge kaka balobaka nil ne to décide la loi en tout cas soki bobongisi e ko sala eloko te na Kinshasa ne konanga ozolanda biso ndimelanga soki mvula ebeti esengwe za lakate po modele Kinshasa koma kutonda naba mai bipai msusu mabengi eko sepeli satan.
ye botan. Zokande adage oyo awa na ville province ya Kinshasa. Ezala kana yango ya lokuta po. Après la pluie, awa na Kinshasa vient le mauvais temps. Vula oyo ebetaki na ville province ya Kinshasa. E latisi ville province ya Kinshasa e lamba ya salite. C'est-à-dire, ba quartier mingi ezalaki inonde misusu kutu badindaki. Po to circule na ba commune mingi ya ville province ya Kinshasa ba veni etonzi na mai. Ba kanivo bouche ya kosakana te mai kutu mwaye circule ezate nyoso. E panzani nango na goudron kaka ndenge bozali komona. Population bazo tambola na difficulté misusu kutu po na koleka. Il faut gumba pantalon sinote oko dinda na yo. Bongo kote mituka, mituka misusu e parkaka pembe ni po na kobo ya kobebi sa moteur ya mituka na mai. Po banzela ezalaka inonde na ndenge ya kosakana te. Po na kotambola fwen fwen na fwen fwen. So ki obeta na yo nzangote oko tambola na banzela ya ville province ya Kinshasa te po ezaka ka sote awa mai, sote awa kanivo. So ki oyebi ko sote te vandano na ndaku po okoya ko dindana mai pamba. Yango wana bakonzi ya mboka boye bakana nuko bongisa mingi mingi bakanivo ya ville province ya Kinshasa po yango nde mama na likambo. So ki bakanivo eza debouché mai ekoleka malamu pe baveni ekozala propre ya kosakana te. Kinshasa soki ozana mutuka ete malamu te omeki na kaka ko circuler bako tindika yo pe okolela moteur ti okopela récupération ya ba travaux ya construction ya route Kimbansé ke Salema Kibongo entre ba député mibale oyo babundisaki ba militant na bango. Kaka ndenge balobaka le malheur des uns fait le bonheur des autres. Route Kimbanseke oyo na commune ya Kimbanseke binomoko boyebike mikolo eleki e bebaki e komaki na eta ya mabe. L'état congolais lokola yokelaki peuple na ye mawa atindaki batu pona misala e banda babongisa nzela. Lokola ba député na biso ba welelaka ki leadership bakomi kondongwana mususu alingi yende abengisa batu batsala misala mususu alobi yote awezali terrain na ngai ngai nde mutufona salisa misala oyo. Discussion wana etindi ba militant na bango bapotana awa ezalaki ya koyinda mabe. Malheureusement tangu biso tokitaki tokutaki deja batu bapanzanaki kasi to interviewaki batu oyo bavivaki sen en personne boka bango ndenge balubaki bi babwaraki mabanga lorsque babwaki mabanga nde salaki lelo baya po bada mango bon sopana zelu po nzela vraiment izaki bien te po espace vanda na grande surprise komeli biso to moni ba jeune ba uti bwebele na se baye babandi ko bomba ko bamba les chauffeurs en question abanda ko mi mamani bambie mabanga babambie mabanga ale ba ti délégation la police yé ba ibi téléphone ba ibi survet na eta ki likolo il paraît que ba tu ya junior ne malé mané mutu baye ko sala désordre po ba moni député musu soté or que za député té mutu asali eloko oza bisungi OVD ndé mutu sala eloko oyo ba benga ki a partir à OVD ndé OVD etinda ki ba mabanga ba ya ka ba bwaka ba tamé ko selon yé na ba tu na yé to yébité ba lobi ke eza député musu su ayé ko sala boyé ndé sali des ordres to singi ba continuer le biso musala po biso to na besoin nzele bonga to za poso o député ni ninte o ya monique aza makashi o bonsa nzela aye asali nzela ezate ke muninga o sala bongo po ba bonsa biso nzela bino susu boya po bo créer ba trouble et raison o yo e bomi batu e belé batu bazaki ki soki boya na moto batu bazo kwe na bakati ba sala ba shit batu ba bukani donc batu na batu vraiment bazui ba choc ebele na erosion et sala biso singolaire to muni ba bwa ka mabanga mais na grande surprise eli biso ya mabe nde babambi chauffeur mabanga chauffeur a décidé tikine musala
Boye ezali kitoko te ata mukie soki ozali na besoin peuple amona misala ozali kosala tope peuple a valide yo il faut koyaka bien avant tangu population bazali na ba problème tope ko kitaka na terrain koyeba problème nini oyo population bazali na yango eh 2023 Tala makambu omemi, loko la bayebi ke eleksyon ezali kalate, tala ndenge bakomi kopotana nyonso wana pona koluka bavwa. Populasyon pe balobi bako vote kaka batu oyo basunga ki bango. Ba oyo basunga ki bango te, bako tindika bakonzi po bapikwama. Boye, kitoko te? Dominique Lecaire ezali centre hospitalier moko emesana ko apporte solution na ba maladi e deranje bino tamulayi. Fini makambu ya kokende ko se faire soigner na ba centre ya Simandaku oyo ezali koboma ba congolais mingi po mo bange na hôpital oyo ezali na ba norme sengeli yango yo centre hospitalier Dominique Lecoeur eye kosunga peuple congolais azwa soin ya malonga na ndenge sengeli mwana Congo centre hospitalier Dominique Lecoeur okokuta awa ba pareil ya malonga ya médecine moderne ya solo solo oyo ezali ko detecter maladi nyonso ebombani na nzoto ata ebombani na songe suki grâce ya ba pareil oyo maladi wana ekozala detecter Awa bazali na laboratoire ya malonga kaka pona kosunga peuple congolais esengeli boyeba ke ba médecin oyo bazali ko traiter pe awa bazali ba médecin oyo batanga médecine na libanda ya mboka kasi baye ko pratiquer yango awa na République démocratique du Congo pona kosunga bandeko na bango bazwa soin ya malonga na ndenge esengeli na oyo etali prise en charge Bomi tungisa mate kokende libanda ya mboka na centre hospitalier Dominique Lecoeur prise en charge ezali assuré. Esengeli koyeba lisusu ke centre hospitalier Dominique Lecoeur ezali na ba service lokola chirurgie, maternité, radiologie, kinésithérapie, échographie, endoscopie. Nyonso wana kaka po basunga peuple congolais ba patient na bango bazala bien traité. Na oyo etali ka d'urgence soki obeli na ndaku ozali na possibilité ya kokoma hôpitalité benga kaka ba numéro oyo po awa ba ambulance ezali bakoya kozwa yo ti na ndaku pe babandi ko traité yo na kati ya mutuka ti bokokoma na hôpital makambo boye okomona ngo bipai nini soki na centre hospitalier Dominique Lecoeur te otuni ngai centre hospitalier Dominique Lecoeur ezomi wapi boki mambangu na quartier Joli Park avenue ring numéro 4 plus précisément na commune ya Ngaliema bokende na bino bikenda kenda te na ba hôpital ya Simandaku po la santé n'a pas de prix boyoki Beta tour na studio Liloba ndeko nanga kuna okoyemba bien ozalanga nzembo makambu tu kuna efandisama na ba condition kitoko Bakolo kunga solution pona bino eye ya mutu ozali na besoin ya kobimisa album single maxi single ki mambangu na studio liloba na 14e rue po kuna okokuta biloko ya mopaki c'est-à-dire ba pareil ya kanda Studio Liloba ezali na kalite ya kosakana te ebongo ba kita ebongo ba mikro okokuta ngo esika mosusu te kaka na Studio Liloba awa soki okoti okoyemba lokola Angelou po
awa son erataka kutu te awa dobeta kanabiso mopanzi te po nyonso ezali na qualité enregistré album na yo awa ebimi lokola outaki na États-Unis nzoka nde enregistré ki yango kaka na ville province ya Kinshasa na 14e rue na studio Liloba. Awa ozali na tante ya kokende kosala mastering libanda po nyonso ezobeta mata na studio Liloba. Kopanga na yo na oyo etali prite a cause ya ba pareil sophistiqué oyo ezali awa prix ezali nango abordable. Ofuti mbongo muke kasi basaleli yo musala ya kalite. Oyoki Boki Mambangu na commune ya Limete na 14e rue industrielle numéro 23 na avenue Moulangi ozamo bimba akei ezali na ndenge longo bani oyoki boyebele. Yalelo esuki awa nazaki na esengo opresente bino yango tika na tombe la bongo mbotama malamu na bainyonso balandaka Mag FM babotama na mokola yolo ba joyeux anniversaire na bino pe na pesa un grand merci na Florent Okita awa zaki na sima pona kozwa biso bilili ya kitoko boye Atibu Torres azanga kite pe Meti Noir Enoch Mafuka yepe azalaki na ngambu ya technique tozali bongo na Gelor Muya oyo pe azaki na biso Dan Da Cruz makasi papa ya ba As Da Cruz pe na nzela machine tobo sanite Francis Peta azalaki wana merci pour la fidélité na confiance tokutani mbala sima.